qui dans le monde entier, tout, partout dans le monde entier, bato à Paris, bonsoir Nabino. Lelo na yé, il faut tout solo là. Première chose, non, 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 conseil. Mais on ça conseil. Non, c'est basé trop pour naza besoin de baser pour na pesa opportunité pas mutu mo boy o aza besoin batike na rando la tia mutu so rando. Blanc. Ngana kota ba rando ebele pour na mwana ana. Na vanda ka be pour rando elingela mutu. Ba nga ba rando ebele la tanga pour na mwana ana. So na vanda ni nazala kana rando. Tout rasuka ko se rakobosa na te. Auto sundolo la yo. Rando na chimene kiala. Akimi asundo la orando yebi très bien asundo la orando na chimene kiala solo na ye na loba no boya ya pona oki ba conseil batu pona pesa pe opportunité na fi wana te pona pesa opportunité na fi na te parce que ya o CP là au monde lelo chimene na fingi yo ya CP. Donc, so oze la sko ngai na finga yo po pese ma papu akima asundo elo rando apema kasi ya opema ngana olanda yo non kota sko kotake yo non tika ye ngo kuma bravo non jamais bebla mama makila bato etangi ngana zoka makila na ngetanga mi José nga kufa alagoni bato tilo baki na noter na la police makambo feke na tribunal faut donc osamba makambo eza minene eza makambo mikiete eza rando te o de komana ngo lelo eza su rando te. Et ça la sous randoté. Conseil non peso. À la prochaine koko te sous ma kamba batute. O tete la sala vidéo mon ko tete la ki ma fumbe. Alobango alobi yoko ta makamba batukala to yo sa rando nanga. Yango sala ki ngo lobi. O tete la sala vidéo mon bongo aloba. Alobi kalate yo sala rando po yoko ta makambo o etali yote. O des fois nga ba na vandi na yo ça fait yango 3 ans depuis rando 3e année yango 4e année de okinde. Natika manqué depuis de bébé na info na pesa parole na bébé na ote. Na pesa parole na bébé na ote. Mais so lelo na tongo na déborder lo na ki passi. Mais na déborder lo na privé na ki passi. Po yo o na privé te o na internet. Mais po na ndenge makambo etambola. Na ba conseil nga na yo ki ba na sima na nga na koyo sanga no te po na pesa mona na valeur opportunité po lobby ya CP là. Jamais. Blanc, yo moni histoire à moi non denga beti biso étape da na suka langwa linga régner la reine des trônes ndoki. Aile ngande ko nga donc nga no beba na tu no so na note bandeko nga pe na kipa ki ete bandeko. Bota la vidéo à robe jaune. Et na vidéo mona sénati robe jaune. Place dit problème e bandinga na mwana na yango ngani na ekote fallait pas na teya. Na te sirie na te siringa. Na te sur fille moko bo na te sur tout le monde o eza na citation na te ka yete na nga pe na pese exemple ya ye na pe exemple ya vinanga na pese exemple bato belé ya ki lité parce que ya baneko yo te nga na mbeto hôpital bandeko fiana mwana na bobe nke lelo à partir lelo Dominique Mabwa yo finga magali joli bébé mais yo Dominique Mabwa est-ce que yo Dominique Mabwa na ekote ya ye na kindoki o ya zo sala na teki bango nyeso na ngapi na pi exemple Dominique abeli liboma Dominique a pété Dominique a ye po ya ko swana na ngai fo mako abandi ko finga nga bandeko aki ko finga manani mère na biso ya maison mère na Claudine Kinwa a fingi Claudine fingi mwana Claudine bako selanga makambo na ebisi bino bande kwa créer merde ayeko fala tikane ayeko financer moko za na Paris awa akana mobali na fingi bango seli bomba stati il fala vanda bande ko tonga moninga na sali video na ayeko light na perruque moko ekuba synthétique batika ngo 10 euros na Château Rouge batika ngo 10 euros synthétique ne kuba na mutu botu na yende ko bande ko na couleur ni ya mauve le kwa katafara ndaku na ye le quoi katafara ndaku na ye le quoi nini oyo nini obo bolobara soki nini kunde bembe katafara bande ko akiko cha couleur mauve le quoi katafara ya rideau et miranda kuna ye katafara fi oya Jezabel ya ntoki yo na fongolo mystère lelo te yo na yelo na rando malembi na yelo rando apretango hotel ma pona hotel mission na ba vulo po hotel ma lobo hotel market okomo ke komate bravo ni no cha blamba yo kasi do sa rando na po okima osundole te yo yaka
yo la reine yo pomba nzembo bopesa nga titre nzembo wana tata bobenga na WhatsApp site bopesa nga titre nzembo wana to chele no nzembo na ye wana oyo ba shege wana nenzembo mso ba shege peka aboya balinga nyeso yaka ba shege to chango nanu so titre nzembo ngoni to chela na mwana oyo omoni pesi moi sa vandi to ngo expliquer au vie omoni to ngo ba finga bato moke bato finga bakokai na ngate oyebi ke bi ngo kokana ngate bande ko boyoka lelo lisolo nana bino étape par étape to mela non mela Martini bandeko mwana ndenge ya kodiembela biso bino so mon étape au scène mwana sala épisode par épisode bandi lelo te yo déjà impose à succès c'est moi qui t'a donné la succès yo ko lekanga jamais na succès yo za faux chéri oza tuna ngana betolo nini misu na yo banana mbunzu taka ngana na mbunzu te ba yo misu banana mbunzu munoko muneni taka na obebisa munoko ma yo munoko taka omoni jo ndo ya kolela na ko expliquer ngona yo na zana omoni yo na latio ser nanga moi ça mundele Jenny kila moi ça mundele ser nanga Jenny kila do banane lelote moi ça mundele ka jour mususa le kaka pa blanc blanc bo ba ke moi mobali habite na ya Josiane c'est ma sœur moi ça mundele à longue date comme on est tout mikiete mais ça ya vraiment na manki ko ba sœur na so ba Mirai Jamoule ba sœur nanga ba Sylvia Lenzo donc c'est ma sœur bonsoir ya Jenny boni Josiane atindeli nzembo ngo li nzembo ngo za awa na WhatsApp na message na otindeli nga YouTube ya nzembo ngo zela kukata te ya zela na tala tout de suite zela na tala non pona na besoin nzembo wana na oluka ngo na oyeba te nzembo ngo zela ya kukata te otindi te zela na tala natindi tala bien na ma message ta likolo otindi nga ba message ya nga komela nga ebele na mona te ma ya chéri limbisa mais o YouTube ngo lien ngo ezate et si na cliquer nan otindi loko moko boye mais esimba te il faut que na YouTube vous avez partage que na YouTube na pote bokenga na WhatsApp so yebi nzembo ngo mona ngote yango vumuti okomela nga trop mayaya chérie mawa akomela nga trop limbisanga problème exact c'est là na otinde nzembo na okata na otinde nzembo tout de suite OK aboye balinga moni munyo batinso balinga ko ya vana na Allemagne Yavana en Allemagne, Namboka la bino Hollande, ba benginga, monde entier, Canada, États-Unis. Balodo zakande yonem to zakaya pomba nga bi o. Tido zaki na groupe na chimen, tuna chimen nga ya pomba. Nga ya pomba na ya banga nga lenga nga fimo wa complexe. Nga ko isanga rabesinga. Oh c'est sanga anniversaire na garçon wa sanga ezanga tina. Oh yeli biso merde. O kabola nga na mi José tanga makila. To zana mwana ba to fedo vaneti na suka. To beba ina mi José na tamuki. Ndoki. Yona ko silisa yo. Omoni moi c'est na afandi liboso no. Omoni moi c'est tanga ba kaza vrai chéri. Omoni vrai chéri. Koko sa abatu te na zolo munene munokoti awa miswe banana mbunzu. Ntala mafondo ta munoko nyoso mazolo mabe munoko mabe bula wayo. Aboya balinga botindela nga so yana nga Jenny atindi. Aboya balinga. Soki aboya balinga so nzema nkombo na ngoni atindi yango. Otila nga lieme liengo ningo otila nga tabuta so na cliquer boye simba te. Botala, il y a un yango mais eko et te fata ni YouTube mobimbe. Liengo iso simba te pourquoi iso simba tita? Liengo yango mais iso simba te. Iso simba te. Bande ko boka lisolo lelo mona fi o avandisa batu 1000 personnes pour makamba chimene. Na obete étape monkier, étape monso na obeta amba sima. Ya otingi lie mais simba te so na cliquer boya. Josiane. Josiane, kota na YouTube beta banganga lelo. Odeti bongo. Banganga lelo, ngozomba. Comment on banganga lelo? Voilà. Ah d'accord. D'accord, OK, à tout de suite. À tout de suite. Banganga lelo. Banganga lelo. Ah bon? Banganga ebimi lelo. C'est mec qui c'est qui ça la succès oh mamie il est là oh yango
yango o yango o na mona mobutu yango ya zizi na lema bonsoir o yango nzema ngo be yango tipo na mona o yango yango yo o mususu te o ngana oloba wana aboya balinga na nzembo na ye o te ngana oluka o te na oluka boya balinga nzembo wana ya benginga allo tia kaka rambo de la terre banganga lelo rambo de la terre banganga lelo so ti banganga lelo loka ko ba koma rambo de la terre banganga lelo ok maya merci rambo de la terre banganga lelo ngafuna chelo nzembo na wana rambo aibi kutko komate de la terre banganga lelo. Bon, so de trouver un côté c'est pas grave. So de trouver un côté c'est pas grave to luka mon basima. So de luka un côté bon. So na vu un côté c'est pas grave na mon ba makamusu c'est bimi. Non, oui biba rambo a wana ebité. C'est pas grave banganga lelo boss c'est pas grave bandeko to bana no lisolo po de student o ozana asa YouTube na ngati na ngali normal no chango bandeko na ngabo kanga lelo to bana disuna bino fi oyandoki alingi a jouer na rando a changer rando ya pema ngana sala rando na blanc ngana ko sa rando na blanc te pona lo bake un jour na fingi blanc te mais blanc eko tumbola ngam na comprendre que mtati nje ndoki o chapi ba amen to répondre à été to répondre à été moi na o yaza milimo mabenga funa délivrer na mano yo délivrer fi oyo Dominique Mabwa aboya balinga Dominique Mabwa oza mukuse awa o matina kiti bandeko na ngabota la vidéo o bota la photo oyo bo mona ndoki bota la ndoki oyo bota la vraiment ndoki oyo mutu normal akosa na makambo oyo bota la sani we ba photo asani yango bozena la sebino ba sani Shims na mon ba photo asani te Iza galerie nga fena kota na Facebook mba mona tala ba photo ya sani Shims bandela oboka ba photo asani bande ko bola nanga lelo ndena te côté ya jour na ebo lamba te alamba kataza salite bo yo ka perroquet na ega so salite wa finga ba fi wa finga ka ba basi ba sexe ba mama moi mbalo wa salite ya mal éduqué o ya tanga ti de petit suka uta wapi bolanda nga de e ko filmer biso ngai ya na petit suki wana atangu wa pesi nga na oliate ifuna mona mutalambi yango ngai nyango lamba minini ayeli biso ba sani e ba sani ba serré oyo ya batango laissez tomber banzela wana laissez tomber tintintinti banzela wana ezaki groupe salongo ba mama bomengo ba papa mundweri ba papa dudu ba papa ona kala wana baba neko lia na basani wana ya ba thermos bandeko na nga ba papa wana ba lia na basani ba thermos o mona sko mwasi africain nga utuna na mobala kongoli na ba bol na cheki ba bol moni joana sele no salade na salade na nga ya munene kitoko ya bieso na cheki salade on to mona déjà pesa pétuant pona envie olia nana basene ngana saka ba loso na ngana koti siblo na ngana ena tena mesa bota la fille oyo mwasa congolais aeli biso bol ba bol o ya thermos o ba thermos to dozana Kinshasa kala bandeko na ngale l'époque bota la ke fille oyo Dominique Mabwa yango zaka ndoki na tuni ozaka ndoki na vina yo bota na 1970 be 1960 potile ozana mémoire à 1960 na mutu 1970 70 ozana mémoire à 1970 ozana mémoire à 1970 bandeko nanga botele lati ya mwana wana botela roba kine ko lati biso jour wana o changer te lobby jour no yeli pinga pantalon to kanga ngata ninga kanga nzoto leo na ina kate lo lisusu o kangi taite faux chéri o kanga malo kwa ka Dominique Mabwa obi Dominique ninga zalaka Emma look at moi Emma look at it Emma
non. Wana beta on pepe calé. Pour pepe calé la ma casse na luketu. Eh mama. Non. Eh mama. Oui ba ndimo pepe calé wana ba ma po yo yebi yango. Yo iba ndimo ba pepe calé. Ngako na ikofina imba ya science parce que l'époque ako na sona imagine pepe calé na nzemo na mututu mais yo ozaima loki. Taka ozana mémoire bana ya bato. Donc na tayi wana Dominique Mabwa. Nande Dominique Abinaka. Nande ngasaka texte so mana yo ma Dominique Mabwa. Dominique Mabwa. Bazaka joli bébé. Dominique Mabwa nana ni wana dotu koluba emoro mtaka na succès Dominique Mabwa za na succès mais Dominique Mabwa na ko bina ko leke moro Dominique Mabwa na ko balusa loketu na Sabino. Allô? Excusez-moi, c'est trompé numéro. Désolé ma sœur, c'est pas grave. Ozo Mondele. Ah, Ozo Mondele, on a fait son titre à DJ Rambo. DJ Monseigneur. Ah, Monseigneur, DJ Rambo, Monseigneur, hein? DJ Rambo. DJ Rambo. Monseigneur de la terre, de la guerre. Ah, de la guerre, Monseigneur de la guerre. DJ Rambo, Monseigneur de la guerre. Merci ma sœur. Au monde ba benga Paris balingi yote ba sera Paris balingi yote ba fille à Paris balingi yote partout ba benga au monde na ti ba Londres Hollande moko la ba Hollande ta ba appel ndenga pekisanga ka Esther Rodrigueza maya chérie oyo pesanga conseil na moto afingelinga to beta na Rambo DJ Rambo yo funa yembe lonze mono aboya balinga tan aboya balinga. Okasungi olingo sa nini shimena tindi ba photo yango botala vraiment biloko aboye botala biloko aboye basali biso Facebook mususu ya sika ngana shime ba chelongi na biso. Ah o Priscilla Oba botala sani bandeko boyoka siko boyoka bomona ndoka fi oyo ayeli bino nzembo ya Nzambe ateli bino nzembo ya Nzambe botana mesa elodi neza na ba canette ya bière ayi nzembo ya Nzambe awala se no video alempa bino na bonzambe po ayebike komoni congolais bandeko na nous les congolais on n'est pas des méchants, on n'est pas nous des congolais on oublie rapide des choses ceux qui de l'arabe méchant mais Kabila si de Longo là est déjà na Congo ceux qui de zaki ba mitema mabe mais de ça là déjà Kabila quelque chose. Nous des Congolais, des Andengé Nzamba Sali la biso. Sur 100%, la plupart de gens à 80%, bien 70% est à malam. 20% c'est encore bateau babotema bongo. Ce qu'on a 20% à boya balinga na kati. Congolais ça muté ma bête. Congolais bossa na makam. Congolais bossa ni mono bajo yote bossa makam yesu mono. Boti na ba vidéo ba finga ba liebo. Tocha na vidéo ya liebo. Bo limbisa na olinga utro ba bête pour na bango. Bocheno eliebo fi oye ko selanga en direct boyo kanono kinona pas aparté to banana na thermos bota la thermos bota ma bière bota thermos et moi les sika o to so mon kalelo so di lobby bota thermos ache na table bota la muto ache limbala congolais biloko na misa bota thermos o mona la marraine atatute o mona la marraine nga chaka na misa mobile ni badia kateta thermos ya plastique o bateka ngona na château rouge po bamvuzo soki na nina bamvuzo bateka ngo 4 ezaka 5 na muki musuma kasi pona pilipili donc ezaka 5 po bateka ngo 20 euros ba 15 euros te ba 9 euros sko ya zu ya mabe ya rose botala ya rouge o bakila o le sang de Jésus bota le sang de Jésus bota ba bière bota ba voix ne ba omela ba bière na bana kote bota la bière. Sko boy sangani bandeko nanga na kati wana bo mone loko bini na lambeli biso tozo yebate o acheli biso kati miki wana o ti wana lobe aubergine ndoki moi ça ebo lambate moi ça dégueulasse moi ça salité lokola yo ndeko nanga bandeko nanga boyoka na bosana lisolo avant na yo finga le sang de Jésus na bosana toka na groupe ngai Fabienne Monica makamushime naye na tuni bango shimeno osa shimena bi ana ke osokola tozaki vers ba 18h. Et si chimene mami avec mami oku soit 18h pour anine
Yelobi namoni Iqbal lelo azana ndako yona sokoli nanga na avant na sokoli nanga avant na tuni pona lobi bunga bien nga na sokola kambala moko na nzambe kani mama langa kote mabeli abina sokola kamba moko na tuni sokola kambala moko pona nini boyo kaka posa pesinga produit eza cher na miso a chimene sona ko so ba makambo na le papa ta na le papa nanga na le papa nanga omoni na li na ko sa te alobi produit eza cher nga sokola kana minuit abina sokola kana minuit na pakoli mafuta na esili na sokola ti lobi na minuit na tuni tango sala ka banzira ko sala ka ndenge nini abina sokola ke longi na sokola makolo bandeko omoni José obomona mbisi na ebite nina linga mai mbisi ne bomona nga mbisi nga kokota na mai na bisi fait 2 heures du temps facture paye be compter boleli taka 2 heures du temps tous les jours yona commence mo ba 1 heure ba 45 minutes quand na leli papa manga mama nga mabele abina nga produit za cher na sokola deux fois te na sokola mbala mo wotala ndoki salité to ka soko lisolo na vinzembo wana chimene botine nga nzembo ngo titre ngo mami de moi s'il te plaît botine nga titre na WhatsApp mami Bota basani, le sang de Jésus. On basani, ba papa Doudou Ngafura. Ba papa Doudou Ngafura, ba neko lela mona maboke, l'époque, maboke o dotaka, laissez tomber, banzela on yaki, ba benga un groupe salongo. Bota la coiffe ya fiwana. Et là te ya fiwana. Baba ma papa la taka na se. Na ebisi bino bande konanga ondo kité na vie. O dozo ki ndo kité la finga, ayaka o finga tous les filles vrai chéri. Ye vrai chéri, ba fille ba faux chéri. Fiona koza vrai chéri. Fiona koza vrai chéri. Bo yoka sikoyo. Bande koto vanda ka boye. Clarisse Bisalu na Fabien Makaya. Babandi kufinga ye. Ngabi yo okote le bano nga na accepter moi non. Nedi mona ko finga na comprendre te. Au moni jour wana do swana ngane no bete binu ko bo swana lelo nonte. Wana ibozela ngo bo rozwa ba bombe. Pona lelisa ka yazongi normal na bangi na ise yo shina ramolo pa ngate kende kuna ngate yo na memeli kula ka senga na wakati na bloquer ngazaki mayeli parce que Chimene azali na kati Fabien azaki na kati na kokwa kata bangote Fabien na Chimene kokwa kata bangote na nenga respect ati abengi ngati ndelinga ma sœur merci c'est pas ka ko banga te ma sérieuse a privé ngamba nkambo na bimisa ati ndeko nanga na otalango Obombe longue mais oza si kitoko. Yo kanzoto, yo ka serna so paralati kutu bien. Atine nga titre. Bandeko. Yango. Yo ko lapa, yo funa bino, yo ela biso tanana. DJ Rambo, OK. Yo oko lapa, yo ela biso banana nat. Obino kita, obuka loketo, omisala ndoke deze mona so sepela na nenga deze month. Nandenga deze months DJ Rambo titre mais c'est de la guerre DJ Rambo mais c'est de la guerre na mona ki on na comprendre merci nzama pambola bino bandeko to vanda ka boye mona na Clarisse Liboma ngaba ki Liboma te mais c'est une folle un peu Clarisse abanda ko finga bi mais Clarisse ko finga sunde ne bandinga bande ko finga Chimene il faut bloquer Dominique Mabwa Chimene il faut bloquer ngabi Chimene a bloqué Chimene yo wala do to swana nika 5 minutes bande ko to swani na ye ya makasi to swani pendant 30 minutes ya ko finga na bi se yo wa eloko to makambo te to da muninga beto za makambo te ngabi yo mona yo za nani o diriger banani c'est que rando ya ki ya munina ko swana Chimene ya ki na kati Fabien azaki na kati na respect na katate ye mko ayeko kata ayeko zonga normal ayeko senga nga pardon bande ko botu nga to beba ne poani boka mono ndenga nga manipuler biso to vanda ka boye babenga na Chimene na lala na oyamba te kade nga benga nga mbali bili na yamba te abenga nga no yamba te ne ko mona ba pe benga urgent ne ko banda ko benga Chimene na benga groupe Chimene ayambi oh non lo bana ngate avana ba makambo fo aboya balinga Dominique Mabwa akota baye ko bengi so Chimene asignala ki abenga ay ko kota tango akoti yoka boka ninga banzinga ma sœur obi ko yo sa sœur nanga tu sais
ngana bomelo ba moto ba fingo lisuti na bomelo ba moto na tuni na obomenga moto pa yi ya nani pone bobenga ngana on ngana yeba problème ni ponga ba bomela nga moto te ndeti na moni blanc bolo bike nino ngana bomelo moto yoko bomela nga moto pelisa pétrole po moto eza ko pela na minute oyo moto eza ko pela ya grave ngaso na kati mona opota te na vie na otika na ebisi bino moni mwa maso akoma mkolo te akufa avant asel bat ma bête ko na ebisi bino akoma mkolo te akufa otika bana omoni yo nzamba te yo olingako ozape loko yo ne bandeli ozape ko na bandeli mais osele erreur obosani ozongela mosiko pona ya popolo oyeba ki très bien ozape ko na bandeli olempanga na kofinga ote po beki la plus forte c'était moi la plus forte internet c'était moi boyo kanga bandeko nanga non ese no pourquoi na boye moi no. Donc nani ayeko benga bana wana to wala do beba ngani 5 minutes kama mama kazongilisha c'est qui hein vas-y alors chérie, vas-y chérie, vas-y mon mari, merci bandeko bana wana ba komantaki pa Chimène ya lobi na Chimène nini a bloqué banana ba commenter bandeko nanga ndeti nga na minute to so wana ser na ngai nani mamo Seyani ser na nga Christelle Yulu to so wana I get la quinoise bandeko ezape bato ba yebiye est-ce que yo opekisa nga bato a opekisa bato wana po baso wana ngati na vie tambola bongo ayeko yebisa Chimène le bloqué bano Chimène abi na bloqué bango basalinga nini to na problème te ba fininga na mire na yo ba finga ki ye na mire ni ya komeli bango Chimène na répondre bango to benga na privé to solo la ye po ninga Chimène na komeli bando benga na privé Chimène asema be feka ka bloquer bana na mbala moko po ba finga ki ye ba finga Chimène te ser na nga Faben Makaya a finga ki pe ye na mire Chimène tout à fait normal nga ba finga na mine pe ba finga ngeza na normal yo moto ko swentela muninga po ba fingo po ba fo konti oyo toyeba ate emu bazala bango batu bakoma na bango bien emu bapetaka na bango mutu po emu pe biso de soupe sa bango pe mitu okoza ba bien o afingelo pona mutu lobo zonga na mutu ana car emu facilika emu bazala na bango bongo to comprendre na bango po biso na bango totambola monde moko Chimène lo bana muninga banda ko gangela Chimène se ne bande ko ninga gangela Chimène jo na kala Chimène na mawa Chimène o lobate aga wana siko ko gangela Chimène wana groupe e kuma ite ba 10 fois ata ba 8 fois siko na ebiti ndeni batambola e bango mibale na ebiti ndeni batambola pona tuna pete ndeni batambola na kaka somo omo na make mutu ko asa na autorité mais pas na nga doser ma sœur omonie nde kwa zo lempa bande ko Chimène ebisi bango okiko ko mate pa bana wana to benga na privé ba fingi ngai yelobi na bengi bango poto so na privé to na yeba problème nini ba fingeli na ko yona ko mi bonto la na to kuta na privé o li ba fingo na mire bloqué bango yepe aboyi na soni wana po Chimène pe aboya ki poni po bangi ki a bloqué bana ba passer le ti bana ba no yo finge asala ka bie po nini po so ka bloquer bana wana Chimène angazanga pe angazanga batuti mais angazanga perdre pe 2 personnes parmi bato balinga kaye parce que Faben Makaya na Clarisse Libesal balinga Chimène ti ba défendre Chimène aboya na yibandiko ipese kana kaka rondo de 5 minutes on doit potani do bomana abando popola Chimène akata ko benga Chimène bando finga Chimène na téléphone wana makamba kabelo ezati bandiko ngana vanda kabo Chimène na benginga Josiane na benga ngazwanga tazoka Fabien expliquer Fabien histoire nyo so Fabien na benga bozonga po ozonga za la passe même atana groupe Fabien na benga eza ko yinda abina we batina osala ndengeni bandeko nanga omoni ser nanga Fabien landula wana so na isubino kiazana amour ya Dominique Mabwa ka ndinga linga mwana na mbo ntimate azana amour parce que to sala lié moko ngane na kati ya ser wana parta ser wana to na lié moko bona kati azana amour linga kati nese obi ser na la te journée wana na okele na mana ibisie kola na bango te ba okosa biso ba oswana te ya lokuta kone ya ba aventure nga ka se ba vandi nga koto Chimène a bloqué nga Chimène a bloqué nga na benga Chimène téléphone ele kate na benga bono zo Chimène te et pe sibi Chimène a bina kei na boyo lo bo finga nga na boko swana yo na kei Chimène a bloqué nga na téléphone bandeko zoba wana illettré wana Dominique Mabwa mu kuseta ima be ndoki bola nanga
ayebaki nga funa banana orando na chimene après yo sukisa nanga po asailanga na blamba video nga na hôpital na décembre alobi o ikangu na lobi alingi na ba fi internet te alingi na mutu te boki bala ba fi o bomona na internet asailanga ba video wana nga na boya accompagner nga déjà na boya ki ponga na kokota na ba jeune ki na comprendre ki tellement ba jeune a semé tellement trouble ti na suka do beba na ni José na JDT ona ye so do beba na JDT ma muluba na mi José za rapona ye ponga tana mi José de kokko beba ntu kokko beba na te pona ye eza normal te mi José ba kate pota pona nga azala nanga mwana wana ezaki place nanga ni na kota pota oneza kayanga pota nezala kayanga to muninga vai nanga lelo ba kati muninga pota fona za na mutu o esalaka fona za na mutu makila mwana nanga kota mabele lelo tamso ache mutu ne mabela kufi to moni te jefta zangi mama mwana na kata na pota munene yako adeti ngaba ingeba kata nga mutu mwa sacrifier vie na ye lobi na yo beba na mwana na na ka pasi no pota mi José na liate na liaka te na la vie na nga mubiba parce que dozaka na ye na ka pasi ti le pota mi José na isa bino bonzima te na ka pasi pona mona ka ezaki équipe na nga e comme si ba tianga bi ba kata nga pota ba kata mi José pota donc comme si ba tianga bi mwana na sala ke do beba na mi José na tamu ki na JDT to fingana na tamuke awa ya yo police mona nga una finga mi José na expliquer na kina mo ba réserve ya eko popola mwana mana en muninga obakati epote ngaka kota mabele aokeli mwana na mawate bandeko na pekisi makamba chimene ya bisie tika Fabien na loba mabinga na loba ye kaka fa finga wale ya banjo ko finga chimene na privé chimene na banjo ko bloquer donc chimene na banjo bloquer ayebisi chimene na ozela kana récupérer ba kabelu na ku salo ya nini internet chimene elle savait parce que toi aussi chimene que nga na ofingo te chimene abinanga toutes les façons il y a déjà ibisinga a ofinga carrément ofinga ninga to ici a ofingo te to banjo ko bonda chimene to bi chimene ofingo ta bibo tike si yemo ko speaking a fininga na ko tuno finish na fingiye mabe na tikele ba tu mabe na popolier na ozela ka bakabe na suka ni na internet kali kola faux compte bana mwana bato sala eloko te yango moni camarade ya chimene pour partir histoire kabelo na ebisa bino soka zwa te wana inetika la chimene wana etika la chimene mais chimene alobama ke azwa mais na logique des choses avant kabelo pour kabelo eza esuka bana ozela kabelo wana déjà finga chimene popola e tonga moni ke chimene alobi babandi discussion ka kabelo ezo ebala te batuna mutu boy ayeko benga chimene kabelo na chimene abi kabelo ezate ndo moni ayeka ko préparer ko finga chimene internet a finga déjà chimene bande ko wana ebeti 2 semaines 3 semaines bandeko to loba mabe to pekisa mabe to sala boye mami nanga Fabien lo kwaza mama pasteur ibaza ni mama pasteur ana mutema azwa patience aloba ninte bandeko nanga boyoka jour oya sela nga vidéo asela vidéo a finga chimene to bana soigner avant tant comme ko préparer finga chimene réaction est déjà comme pas faire parce que au début na ina ba doute na bi chimene na sendeni mbonga bakabena mungo comprendre na même ko pese raison na okumo pese na bi mais kabelo eke wapi mama kama wapi ya binanga te o pianga te na ofinga ye ngana opexi ko finga to boma moto po kabelo ezonga makambo estila chimene soka yebaki o piete soka yebaki camarade mtazwaki wana nde chimene na oleka pa na un jour akoyebisa bino aoyebisa bino soka kabelo na isala ndenge ni maintenant ye mtabana ofinga chimene abanda ko popola muninga afinga mobali ni afinga ne chimene ko bloquer biso nyonso na ye nanga akonko benganga ozwi chimene ngabi na zwi chimene te ozamba ka nouvelle ngabi na no to bengi na tikele message na fingi ye boye abana opopola chimene azaka na mbeto hôpital abina nga auto hôpital donc chimene abimi na bi chimene benga ko ngo ya mangata bi Jésus na ina nga na hôpital na boye na nga pona ko boye ba problème nga na tika bina ndeko na yo nga na kinda na ngai bi chimene nga na okota makam na bino te na mwa ndebo ko mosanga ba aventure to sali tout non comprendre makama place non bilimba no mona vérité na kati et ça te chimene na bi Jésus na yebi et l'autre côté aki na besoin finanga apexinga bana wana nga na boyi nanga ko boye beba na ba faux compte wana ndo moni alata kinga ndebo moni ya ko vendre la chimene na kosa internet téléphone nini kabelu nanga c'est pas kabelu ozantoki oza diable en personne et ça kabelu to yo vendre la batune internet so chimene kanga kabelu na oui so chimene kanga kabelu wana so chimene kanga kabelu rappelez moi mon frère
soki chimene akanga kabelo na supa kanga ote po manka chimene respect bande ko nanga ndeko chimene mo Christelle eko benganga Christelle abenga Christelle apete po chimene na ndeko ne mo Christelle abi mwana azandoki obike na sebenu bande ko nanga chimene azaka mal à l'aise wana na video salamité des semaines à traumatiser mninga oze chimene ibaka tous les jours oya na video afinga akum ko yakutia abanjo wana de rango izalaki chimene akima ko bo expliquer nga yena chimene na bana usala mninga mabe pona faux compte yo bebana obi comme des faux comptes oyo bebana nga le na perdre sous ba faux compte nanga ko zonga nanga na zonga ina na perdre ba faux compte nanga diable en personne diable en personne bande ko mtasukula mbala moko na journée mbala moko na minuit mama kani na kota nga na kokosa te chimene oyebe ozawana chimene kala oyebe ozawana so leo na yo expliquer boy susu pona yebisa mono ke na tiki ete vina mobimba na lati libela yo na lati yo moni yo na lati bandeko mwana o akansaki ndeti nga Josiane lokona bon entreprise ekangami na suna mbongo te na ozalaka ni na zalaki te na récupérer ma santé na ngati na récupérer nzoto te ya leki bato na kipakete bola na nga bien tango ava baba na rando na chimene abana obenga nga na yambaki souté Fabien Landula témoin na bando ya metina bisi na isi Fabien ngabi Fabien moi no na chimene ba osa biso je so do swane mingi on dira ba no registre biso pour abinisa ngo ba omba na chimene ba osa pour nga na yebeka na mtu nanke ba omba na chimene ba so sala biso baje akoma obenga na ngo yamba souté bande ko premier jour à la vidéo chimene vidéo bande ko na vanda bonetika mnoko boy omoni ngli botika ni na opopole ndenge ya tika ni na opopole po ye pasala ka chimene bobu bande ko na tika la boy esengote mawate et le côté pour tout mais ça na ki déjà le comment qui ensemble mutu moko ofinga mutu moko odozana ensemble webi ke tamu susu dozana barani so ba ofinga no mutu oyoka bien na finga na kop na kip na yoka pasi bande ko sko boyoka ngai lokwa bengela ngata ngabenga na moyo wana na groupe to kotina ba chimene abenga ai allo ai Josiane noto bomelo moto na tuno bomeni nga moto pa nani bola nanga fimo ngo note ko finga za mabele kata na ai banana satolo mabele kata na fi wana abenga ye to fi na bengi abenga chimene kwa chimene bande ko bunete so bande ko banga isuki chimene ndo respecter kata ki yaya abenga chimene oh allo chimene ba to benga ngai pa fimo amabele kata ibana na satolo awa asuswa nanga idoyoka babanzi ko so ba omba na fi na mabele kata na wana binemi na biso bolande binemi na biso babenge ba obange shina rambo babengi yesu kwa yo bomela biso moto pa na bango nga zakiti nga lali babenga ni na basolo li mona ngwa senge ba pardon e pasingi mona ba pardon oh finga nga na faux chéri o finga nga na faux chéri o finga nga na faux chéri biti na fingo wa faux chéri te ya na ko ba site internet ba senga ni ba pardon après mona ngwa ibisi ya ibisi mona ngo poko finga ka chimene na Josiane soko yo bongisi na nga tika pe ko finga ba ninga ye ibisi ya nga pe na ko tika ko finga bo so ba tika ko finga nga to tika na problème te nga na yebet bande bola nga ko yende chef e bembe nao e bembe na omoni yoni na kana ko yo yona ko omoni yo nungo sakana na esprit na nga batanyo surtout oyo wasenga zoba yo ko la pa kana vi bande ko aye ko benga nga ba yo benga na chimene ebinga na chimene o oyebi nini chimene akoko lobate chimene loba nini o zela kaka Dominique Mabwa boye balinga a expliquer yo ngabi a expliquer nga nini likam nini ono lobate zela kaka yemoko batwana oyo loba baza pire binemi ya chimene na vie esko zala na chimene ali na chimene pire binemi bola na mwana ndoki ayo kotanga abano luba mantiko lempanga omoni ya yedo sa vio to abato to muninga mosa bengi yo a s'excuser faut comprendre omoni nga bomeli bino moto a partir de bondo finga maisute yo na chimene bondo finga bino suki na bisi na comprendre tes problèmes nini expliquer nga problème nini na yeba oh moninga na vanda nanga ser moko za na Paris aza pire ser na ngai avec pire ser mwana na libele bale na satolo ngabe sali nini oh mwana libela sana tolo abenga kingai alobina ngake nto bongisa singa ba pardon bi onofika ngai sute ngape na ebisa tika bino pona ngai bandeko botaka ngani na nina zaka show botaka ngani na zaka ngani na filmu na kola kutu deja mbeya boyo kasiko muto opesa nga message nemi na nga bengi ye ya bomeli biso moto pe nemi na nga finga te qu'est-ce que moi je na foutre na ma finga bandeko na masala na chenai
na banana opopola ye moko na téléphone ngabi yo diriger nani diriger Chimène izambasko bi Chimène à partir de boso isanga te bino mbale yo mona ka yo za nani likamke ba solisa yo te yo za nani yo ne kokotika te muninga beninga la bobe bino moto yo za nani bandeko obiki na mona mono liboma na ntona yo ke banzo loba obi na tike na yo ke banzo loba kuna mona ke tonalité za liko na bite na la ki se vraiment ke tona botema na mukila vana lia semoule eloko liboso ba lesa kinga izaka ngolo na mai biso bangala za bon so botimo eloko liboso ko suma mbisi na fresh ya fresh wa tambola ko bouger ngolo be ba lie so pona ko makabo na ko mabo na bi mwana wa bose ni kina na mbanga na lia ngolo na bo bebe eloko liboso na lia na vina ngolo ayebite na lia mbisa mai we bouger abo ayebite ya na shenaye na kotala na ese binoko na tali sko niveau fingile oganga na yo ke ngona na tiki yo mona ka yo zanani likamkika na boy na kena ngana lingi bino isute na bandisko na jusqu'au yé na banjo popolé na bandisko popola Chimène na popola ke minte Chimène na senga bi Chimène na yope est-ce que vous êtes normal vous êtes hypocrite donc na yé donc na bandisko mata na banjo mata bandeko na ki na première tana comme na 180 degrés na comme na 180 degrés na bandisko mata obi mwana ka sekinga na kata na kati 30 minutes ya chaînement ngabi yo yenene mina nga yo anani yo dirigenga yo Chimène bo dirigenga bi banani na banda opete dans la famille la nula loba mabe Chimène loba mabe ok Chimène aboyaki sikoto ndo koti Chimène fala speaking apena zo tante ngani ndo banji ko swana Chimène mo pa speaking ati ngana boyaki na ki makamati Chimène mo speaking ati po show ngadi Chimène boso isanga isute 30 minutes au swana pour na longwe na ngana groupe wana na sundola bango wana 30 minutes ataba 40 minutes na sundola bango na mwaka bishime na zongi singa lokwa pe na kota na ngati na vani nanga na mona Fabien ndula yako binganga o Josiane nde izabo isa shunga bini bo populaye ngabi bo populaye e po mona na ya libele ikatana bo ka sikondi basimbisa itouche yo bembe no nyame imbécile bo ka sikoya mutu oya yako swani sanga pona ye yo mona ka yo za nani mutu ngakoti mama ka ntsaka banzo populaye yo obenginga osenga ba pardon osenga boye pona boye ko fula mutu wana no pese makamutu wa libele mpandi kaskasa libele no pete no tant communauté ya mutu ngosiko banzo popo wana ngane dozo swana bade kuka tanka do swana erbo osalele vidéo en direct mama bade ngana yebete bande kuna ngabozila ngana yebete Fabien na benga bi José na miti ba popolé na ba popola ye baba nisiko bete ba détail ne ba benga ki na direct ne ba sala ki ninga kumisa ki bango ninga lenga ki bango ninga ka ki bango soni bande ko tanga ko tala direct wana ay ko senga nga pardon soki ba popola ki ete menga ka senga nga pardon te bemba bana na yo e bembe no kufa ndoko tika bana wana ya ba batata yo Dominique Mabua ta mukuse ta ma bezolo mabelo mabe elo mabe ya mukolo bande ko soki ba finga ki ete obi keta na koti ona yeba kite asakani esprit nanga abenginga yi yonde kolanda te abanjo ganga obi ke na ebiso na koma nzame na ina méchant metema Fabien landula na yo kakaye ya zizi na le mama ya chérie Magali mi tante ya zizi na le ya basta mama na Voldi ya basta na popola no mono ya zena na miko tikinga po osepeni na popolie Magali pa sepeli po mamono Magali no isanga mono ela ki ba merde Magali no isanga Magali so dovane Magali ka abengezi ya zizi na mono so alimanwa ya pays ba yeli souci na ba problème Magali mi tanta bandeko aye ko senga nga pardon na yeba ki te limbisanga mono popolinga simbisinga touche comme si yente nga diriger tanga aye ko senga pardon na ye ko zesko Chimène wana se calmer avant de soana ye wana de ba osele vidéo ba finge Chimène na benginga ngabi Chimène po nini o jouer boye etaka petit no se ya na sepela kite na bana ko expliquer lingite donc ennemi Chimène ake o senga pardon e bise kutu a préférer Chimène te ma préférer ye yo zakana Chimène pourquoi yo septango yo tamwana Chimène zala nae o tetela ki mafumbe radio tetela ki mafumbe na monio les news de Star Mondial tetela ki mafumbe
Nathalie Milolo, moi si Nzambe. Tala moi si Ngambe. Moi si Nzambe. Priscilla Oba, vrai chéri. Yoka bassin. Mairie d'Antite. Tokos. Bande kunanga. Neko benga chimé banjo expliquer nga. Ah ngana sepela. Ok bon bepe na chimé to basola ki bon basola m'a bien té. Mal entendu ça mais quoi chimé na zaki mutu moko yoka atikila ki parce qu'il y a ça internet. Donc il y a mon ennemi qui a gagné chimé pour avouer que chimé. Pour na ya ndeko vuka. Ce qui lelo non lo baso chimé ni pour chimé ne tonda ki chimé na lemba ki. Bande ko chimé ne tonda ki. Aba no munyoko la kofinga chimé trop. Chimé ne tonda ki a lemba ki yon chimé na benga nga na toura suka lobina nga. A préférer la namboa. A préférer ça la nyonso na vini. Non zonga na wana non kuta fingi na internet ite. Ayebi sa pays. Abimoni yo. Kene sa nyonso sa na internet me ngai chimene to ko so la sute. Chimene abi José le moninga mwano. Afinga ninga lime nga na vina nga yete na préférer la namboa. Chimene se wana no afingite. Chimene a bloqué. Abanda ko benga nga comme message se foka benga Fabien Landula. Fabien Landula bisu de chimene a bloqué bisu bandiko. Pour chimene beka ki ngana ofinge ngana kusona chimene après 1 mois 1 mois et demi temps non babandi rando tine et c'est une semaine à rando mais c'est chimene 2 jours ba 3 jours pour tine des messages on sait les vidéo na bi neza be s'attendre ki ba sait les vidéo parce que le micro peut que ça est simbité chimene bi na yeba ki ba sait la vidéo je savais bande ko ndo moni na le loko ni ko ya ko expliquer bino ke a déficit ka ba kabelo chimene kanga ba kabelo même nga ce que bébé c'est réputation dans internet ce n'a nyongono non pesote coup ce non pesa netima Valérie non raisonner fin o na benga mama do pona yo non ma ko sopo no tina iso ngena la semino kake lokwa bini préparer ba bomanga to bomana na mokili to kutana comme ça tant yo boma mutu o mona makila mutu andenge bandola no vino mobimba so yebite po makila mutu landaka mutu muntu kutu bako bo mission justice ça les bien té yeba ke mutasambi se makambo na soka trikaki yeba ke makila mutu ne ilana na mutu atrikaki na justice c'est comme ça moi non moni bonde tondi yoba ki bore to na ti yoza danger yo le kanga fo chéri nzote kanga manzote mipiku exemple na ngona isi mo bad oyo linga bande ko na boya fi oyo ndenga kuma liboma bande ko benganga na boy ko yamba Fabien Landula témoin abenga na yamba te jour à saler moni avant à saler la chimene vidéo 2 semaines to sola soute si à saler la chimene vidéo ti lelo bande kunanga benganga na vie abenga kinga na yibi toura suka benganga piéger nga achanga na ba piège enregistrer nga na bi mono no yambete parce que jour au de soigner ma chimene enregistrer nga pe na enregistrer kaye je savais très bien na yeba ki ona olba na munoko nanga ona loba ya mpena loba na chimene na bi chimene bo ko sabiso nini na comprendre yo na yebo welela nini Dominique Mambo bo welela nini to loba te to pekisi conseil bande ko boyo kanga lelo na yo silika ngala sika na ngarando ngala kuma vana ngala kuma oteka na kuma emo na sema makamuna ngana ina tumbo bato batumbula nga do tumbwani eza na ngono normal mo ba cache nike isila pour doit ba problème o eza makama minini to ana tribunal bato bakota ba prison bato bakina ko pointer bato ba vina bango belé na mboko ebeba pour makambo oyo bande kunanga ok ba tete makambo oyo c'est pas nous mais nous biso nous dokumi bato aussi bi makambo to perdre la relation c'est pas grave mais ba makambo oyo do leka muto ko kufa bino bonne ko tala bondo bango ke kala te muto kufa makambo muto kufa mais nzambe kala kisi beso mutema be mwana oyo aboya balinga bo yoka ngali solo bandeko tanga bandi rando na chimene ay ko intoxiqué blanc asundula blanc na rando akima c'est pareil ngasa la nanga jour oyo to bandi ba rando boka loko bosa salinga ngana benga ka ba ngaza kana bitosa la bito ngado sala boutique na chimene so bo c'est rapide on a projet de foula boutique d'habillement na chimene ba gens ndeti ba café noir ba gens ndeti ba maison nene wala ba manteau et tout ba nini et tout donc c'est la nene na chimene to kota na groupe to ba no sa programme wana Monica lobina nga Josiane à la prochaine so bo sa yeko tout Monica te ye oh bo so suma ka projet na bino trop à la prochaine so bo so ba projet na bino bo so lango na groupe a te ko so lango bino mi bale ngana chimene donc ma ki ba pire
na komo koseka na chimene na komo boka chimene mingi koleka ye même na internet bokume komona ye ebanda osala jalousie eloko liboso fala sa les akini bande ko na bolanda ngabi ifa sumba monga la sa chimene ke ye alingi chimene makasi kolekanga ayebisa ngabi moninga na chimene ozonga na chimene to kabwana ka te ndebi boyele ba couple na ndebi botika bokinde bongo ngapi na yebaki c'est comme ça mwana oyo tant que c'est programme au sein l'entreprise na chimene et comme ko sepelisa été et comme sepelisa été je me suis na kota ka na groupe we ayo pesanga message abenga nga ozwanga te oh osuluka chimene ba problème mana mkutu toka bwana biso ngana tika na ngana chimene nzambe na lola bandeko wana kutungana mutu na ebite na koluka chimene pour dans un projet de fongola boutique na biso Priscilla kutabenga nga leki ya nani Christelle leka priya chimene abina lingi projet na binote et qui na ba merde na bona nga te ma sœur ina yebiso vérité na yebisi chimene bo sa projet wana te bandeko baisinga na na okriche chimene na lobinga mutu kuna na confiance na projet na ye mte elenga message to malam do ke na biso do tika bino ndio de kukuta bino okay ayebaki akabola ngana chimene fa ya sa chimene ke na lingo koleka ye on fona lakso boy eki stratégie ngapi na yeba eti bandeko na kanda wana ne ko benga ye na privé ngai problème ni oh chimene pisinga rapport yuzu lukili ba problème bandeko na ngama ngani kilo kote do yo comprendre ngoza kilo kote na yeba ati apesinga ba rapport a chimene yango na silika ki toke na biso mais yo zande konanga mais eloko na su conclusion ko boka su chimene te boka kanonga monga moko ko boka su chimene te chimene lubi ozoboka ye mabe bandeko avant expliquer nga mbongo tanga expliquer nga to sololi Fabien na ko benga nga isaki mana tanyo aluka ki nga zo ki nga tayo zo Fabien so nga Fabien to solaite so na solena Fabien nga na silika te nga so na ke okepa na ito na kepa na tikele audio omoni ba audio na bo moni leka na internet kinana na compte ba binemi na biso o mona binemi na so ba chango ezaki audio o ngai mutu na tikela ye na bibulu ke ba problème te bo sakana ngate shimena sakana ngate na tikela ye bandeko olo bananga atindela kango Fabien Landula bo mona sko bo ga sko lisolo po e baluko kuma ya chimene tama audio bimi todo swani na chimene tika audio wana toyeko comprendre que ngana chimene tout sur la tête mais toi aussi la capo dozaki bato qui na problème parce que dozaki vraiment bien na chimene il y avait vraiment l'amour plus qu'elle toi qui na mité ma classe na chimene ko lekaye mais ye eza sœur d'aye nga linge bazana bango yomuni banatike bomba ke na bango bandeko e ko sala make aboki audio wana bandeko aye ko benganga réagir na bisi na réagir ba kina mobile ni na likangu na salité na bina réagir pour ani ngana réagir te bandeko banda oswantanga na butwana na comprendre yo c'est bon merci na comprendre yo ngana zoba chimene aboki odio na yo réagir te il faut finga chimene ngalobi hein ngabi yo sakananga wana bazena mobile ni ngabi ko sakananga te yo ko tina ngana ko finga chimene na odio ngana tindela ngo yo ekomi pa binemi ndenge ni komi ni pa mama féminin ndenge ni ba faut compte mama féminin ba chaka na page na bango ye pona efe na sala rando na chimene ba foko te rando ba na chimene webi kena ko benga bona tali taka ran vive ojo onga na fingi chimene na popoli chimene tindela ye na tindela chimene te ye ko benga Fabien Landula bi Josiane na tikala ko mona ojo na tindela ngate ngana ko kabula bi na panza ojo na pona internet bili bo ba leki na ngana zawana pona zala na bino nyonso ezaka yote ezaka ke bango nyonso bi abanye so laksanga non kabwana bango te po yo laksanga po bobeba na bango na zana ngaite déjà ngwa banga Fabien bande ko na petela ki po na mami nanga na bise yo mo po na mami nanga cha chimene de boyebana mais mami nanga ko cha été solo bi chimene na ko comprendre yo mais ko meka na Fabien te pour Fabien onga na yeba ko sala ngote ay ko letsango ay ko longola Fabien Landula kemta bimisaki ojoana e komi chimene ba ko gérer na yebi na ngama kan ojoana te na yebi sanga ko finganga ayebi sanga ofinganga mais ayoki sanga yango on dira tindelanga ngote chimene bandi ko speakinga na comprendre que c'est pas chimene nde na soin taka chimene te moi na le lendemain ko sala vidéo
wamba zana mobali nanga pekisi nga alingi soutien ba fi internet bokeba boke wana de la première fois ça ilanga vidéo wana nga na boy bandeko na yebaki ke toza batu ayelinga relation de koka bona relation te poyem te ayelinga relation na c'est pas normal bentinga nazapi na suki ti liboso kaka awa ti awa suki nyonso partout bandeko na eko boya nanga aiko sonti nga na telefone yako benga Fabiela ndo ngabi Fabiela ndo obike mono andoki alobi nini ngai mono azo sonti nga pona nini na yako finga shime na ujoana Fabiela nabi non ko sala ngote ngabi eza yim tatindi ujoana bande kwa jira na kumba bana me ujonga na tindela kaka ye na tindela muntu te eko leka to sola na mwana na te akuma obenga nga malibele akuma oboya bande kuna na boya po na yeba ke tension na ninga za parce que ça ndoki asa démon donc asa démon nengena la sana isi Fabien Lando na sa hypocrisie na bing même blanc na sa hypocrisie moi no nangai bar na lini nangai soutenir na partager ba vidéo na ye na kokumisa ye pour mettre à côté avant finga chemin pour côté ngam na kuma ko tinda ye mama te ya wana ngai na pesa ya ngabi te yaka bana ko expliquer ka boy le expliquer ka boy ngana mane ko pesa mama te ya wana nzambe na lola na ko sabinoti ekolika Chimène avana na kwena ye patika na kwena nga na koto hôpital na sa vidéo na hôpital bomona mwana ye ko sala vidéo popola ngai na blanc nga na kipa été na bimi ba pesi ba message tout le monde ba mona kiango na bina comprendre place azai eloko alingi mais nenga lingi eloko wana nga na ekeleka bongo te na occupé été bandeko na ema ba bilufilo ko ne pe na partager mais moment na kata ki ko partager c'est normal yo ko leka nga na succès na lokuta oyo ya na ngona vi oyo yesu na lokuta ya kana vérité so ba otala ya kana vérité so ba otala yo mais nga na ya kana vérité ba batonda ba plein ka vérité nga ko sa te bandeko ya ko sela nga vidéo bomona jour na bomona garçon mo betoni on a ça quand dirait qu'il n'a pas Tony a ça ami nanga c'est mon ami ce n'est pas que beaucoup là nanzoto ami c'est pas ça son ici non c'est vrai ami c'est pas ça beaucoup là nanzoto bande konanga au moins naza bo Joseph nion son avis n'accepta Fabien Lando depuis 2 ans yango le doit ba 2 ans 3 ans tout ne soit mon anga na bimina ko na film ko ponga na bomba ate ngana na za musu na kutena mutu na privé non yo no expliquer binon Tony c'est mon ami azana pour noter yanga pour nga conseil c'est une relation au ça la ya ils étaient une relation balalo le quoi fi o pour yo ko kati sa balala yi so balala eti bo ko kati bande na ko vona pe bo bande ko nga so lesime ke des semaines tam so tona ko benga po na ya mbita bina ngono azando ko mlanga ndoki yes ile ko mlanga ndoki isili bonjour maman ndoki po ile kino yambate naza bongo na ateke mutu mo jour bo mona tonia ki wana ya ko zulanga biloko ko tikilanga na tuki akote kilanga bambisi uta muntu akote kilanga bambisi na bolungwa nzambe na mawa amimininga na zaina klem kwa uta ki Londres ifala kut aya na tuki ni wana na pesi nyama zamba na benga ki azwa nyama zamba ne do sele video na kumisi garçon na kitoko ye pona ye ganga na chrétien oui aleki mobali no tonia aleki mobali no aleki na nzoto aleki na aspect aleki na bogar aleki na tout na vie au télématin aleki pe na machira aza impoli aza impoli lo ko mobali to asati ko mobali to dégueulasse ko mobali no te mobile là ta chaussure 46 les kango non donc il était 46 et chaussure 56 mobile non les au télématin ça voyou impoli bandeko ayo zo finga nani keve kuna okoka okina na faux compte yo moi ça malonga faut y a na vrai compte o monde ba kotoka mobile no likolo yo mobile no akoku likango na kokufa yo bisota sota perroquet okokufa na mboko yo yo ko bonga na mboko to moni fina ndeko mukubeba okaza yo elo nyama longola tabluko ba 300 € ba 200 €. Biloko ba 200 € bandeko na ngona yesino achaka na mbongo nenga zana abomba ka mbongo na kata linzanza ake kosoma mabele na Kishasa na ngaba na makala ndoki démon mtabisa mabe Jezabel bandeko fi waza ndoki fi akasaki nga muto osakani lenga mwa muke akojouer na ngai otika sikwa régner yo régner na ninga butu panda keketa me monde ngosili na sili siyo bani ni na sala garçon do sala ndira kina garçon na kipa na ngai eti
eko sela nga ba video banjo yo te basa mabala bandumba yo nga na mwasa mibala na ndumba te biso na mindedo na complicité makasi ya vie nga na ndumba te nga na salope te lo na bordel kwa yo te yo za bordel obi ane onga na sele ki ndumba na ki bordel et c'est le cas ane onga na sele ki ndumba na ki bordel lelo te na ko sala ngope te na ko sala ngope sute to na sele ki bordel mais ki bordel na ngeza ki ya propre stalité lokola yo te omoni yo so zena mundele o mais yo ko changer ba makangu na internet oyela biso ba noir ongo ba ke mobile na ngamo to bala na etali muntu te mais nga na ka famille na nga na pesa famille na nga respect pona na bat balanda kanga yo za poubelle bordel olala na tata na yo za ndoki parce que makambo salaka oyo ka ta soni te tala mwana mwasi age 14 tani na komi libolo na sexe tala sexe o finga o mwana mninga moni eloko limba sa te ko sala mninga te li potana lisu na yo fo longola ngo fo wanolongola ya mninga yo ko vandela biso o ko te ya biso lokuta bandeko na sali mwana eloko te bandeko boyo kanga bien na sali video ya robe asela nga ba video ebela te nga chrétien nga finga nga malebele mwasa mundele boye basa mabala na mwasa mabala me yoza bula yoza kina na mibali ovana na mokote suka na ngo oyo ko tromper fiston miati to mona ne fiston miati finga na internet business to yebi tout le monde a yebi muta suka ovane shege to moninga fingi basi nyonso ngo bake yo pe pareil donc afinga ka boza pareil yo ko comparer nga na ote nga na ndubati yoza bula wa yo po ba photo mi balo yo tindela ngo yebi ngono ba photo mi balo yo tindela nga vina biso kuna oye nani jamuzenga lala yo fele ba vina nga basiza kuna ko bate pona senga déjà pardon pour na répéter on est n'entendre ce komboni mais alala yo yada ni bokomba peso mibali combien internet na Belgique yo moko otinanga ba photo combien mibali bana balala yo te nanya lala yo te nana fingi on internet te mo sa bula fi o ba finga mal pa mibali lokola yo abuto mona na internet ndoki démon okufa lobi musiko kufa aboya balinga ndoki lo mabeta mutu soko tie rouge te faux chéri soko pakoli te yo tika na ochoko so do talo za vrai chéri yo ko leka nani yo nungo za wana okoki ko leka nani au finga mama criminelle mais la logique des choses maman criminelle atangate mais maman criminelle par rapport à mutu azanie ko leka yo parce que ye magaza kina mobile azakina ndako kina mobile te akoti za oya bimi mais akozo mbisota sota ta chena ndako linga a confirmer na miso ba internet akosa la mutana ba réserve ana mo ba akina mo ba soni mo ngo bakeni akina ba respect na yo poubelle Hollande yo Laetitia natanga komono Laetitia yo komono Laetitia bande kwa sala ba faux compte obo monaka o Rosaline Labelle ye o Manuela sokini ye nyonso bo monaka bibilongi ye moi staki api soki dada ki api bosuki okimisi omoni na suki siyo yo noka se yo elombe yo muta ba faux compte qu'est-ce que moi j'ai na faudre faux compte nana ba faux compte bo jouer pour nanga ba bisinga mami lala la do sa elo ba statut to popolo mwanu mais yo sa makambu yo moko nga batu tu ba osepe na finga yo na binemi na nga ba osepe na fingo po sema trouble po do koma lelo bo tout le monde osepe là o seme trouble au moins na silicio vie yo Laetitia et moro yo moro te yo Dominique Mabwa